Mwana nyonso, mwana mai, basere tour osalaka théâtre, soki osambelaka te, luka kona na yo moko boye, oluka ata mafie mort mort boye, okende pa na ye, abomba yo. Mpo na oyokela babellevie mawa trop. Babuyibuyi, ebike buyibuyi mpe aza gravement malade. Ya solo. Buyibuyi aza gravement malade, gravement malade. Bongo Aida? Bandeko na ngai, vraiment, baida toyokela bango mawa. Mais nano tova na kota buyibuyi, bandeko na ngai, baartiste comédien to baartiste comédien, bozala motema, aza ma gravement malade. Moto na moto asala batakona na ye. Sikoyo soki moninga koyela mosusu eza mpe nani, masala nga Cédric Muso Mandobe akozala mosusu ke aza na YouTube na ye, abengisi exemple bata théâtre deux ou trois, boya bosala mpe pa na ngai. Bao babengi susu, bake bake sasu pa na ye, bao babengi susu, bake pa na ye. Sikoyo aotala banombre de vie ya baninga mosusu. Mosusu akobengisa bato boye, amoni théâtre na ye esaleli exemple, esali mosusu 1000 vues ya pamba. Ake kuna, moto mosusu asali théâtre, esali exemple 15 000 vues, 20 000 vues. Ozomona motema ya mabe ekotimba na Kin France Télévision, Kin France Télévision, Kin France Télévision, nde makambo. Mosala nde makambo. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonjour et bonsoir. Ça dépend à l'heure à laquelle vous êtes en train de nous suivre à travers cette émission. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, Kimia, Evan Mabota, Mwabino, vous aurez Bakou et la biso dans cette émission la biso. Rendez-vous valable. Tu vas rapporter sur la sur l'actualité, Mambole Ganambo, na biso, Kimia, Evan na ba famille na bino, bozuli bakota na biso na ba télévision, na ba ordinateur, na ba YouTube, partout. Bozuli baku, il y a la émission na biso. Actualité né tous tu sur l'actualité, j'ai ça pour vous. Erzumbayo, journaliste à l'équipe, on a un. Tout ça la analyse nde mambo les kanamboka. Tomoni ndeko na biso asalaka théâtre, pene nada, soki mbasu, soki nini, soki nini, mbala moko elongi evimbi, babwakeli ye pa bandeko na bango bata théâtre. Yango tokolobela parce que bata théâtre bakufaka bapauvre, bakufaka pauvre. Omoi ata mosusu mbongo ya cercueil mpe ezalaka te. Eloko eza kati na bango ezalaka kimotema mabe na kimotema mabe. Yango toye tomeka mpe kosolola yango. Azumba yo, napesi yo mbote, oza boyi malamu? Ya, merci beaucoup Yannick Wenge, merci beaucoup na batéléspectateur na biso oyo balandaka biso na 3 fois W Kin France Télévision. Napesi mbote na bandeko nyonso bafidèle, bato bapartage baémission na biso, bato baza koaime na bato bazozwa baparti ya bien, baparti mpe ya mabe oyo bolinga botia yango na baTikTok. Bocontinue kaka boma biso, tosala kaka mosala. Napesi merci à mon sponsor, le seigneur de la ville Mohamed Moleka, mokolo ntuku Voandu, président ya bahomme d'affaires nyonso tout awa na mboka oyo Afrique du Sud, sans oublier trois fois, trois fois, trois fois, trois fois King Kabo. Napesi ye mbote, trois fois King Kabo, trois fois King Kabo. Napesi yo mbote place ozali. Napesi susu mbote na Steve Delma, hein? Steve Delma, bokonzi ya bateke. Balobi le 29 oyo, le 29 octobre oyo, toza na Parking Zezeto, soirée Ferregola na bokasi ya Steve Delma. Merci mpe na bandeko nyonso, princesse, le sénateur à vie Yani Wenge. Nazongi susu na maloba na yo susu, ndenge babwakeli pede nada mbasu na elongi. Omoni eloko oyo ekomi na ba ekomi na Kinshasa na baartiste ya comédien to baartiste ya comédienne, vraiment eza pasi. Kimotema ya mabe oyo elati bandeko na biso, toyeba te. Basérie mpe biso tolosala bathéâtre, babiloko wana ezalaka te. Sikoyo yango euti na politique to euti nini? Eloni yango mosala bongo vraiment? Te, euti namoni moni théâtre tour oyo kisi eleki makasi, motema ya mabe eleki makasi. Omoni période biso tobandi osala théâtre, ezalaki mingi période ke ya banzonzing. Tozwa baproducteur auti poto, aye, abengisi quelques personnes, la duchesse Bobo Manoka, Mamisa, mwa bato ebele ebele ebele. Babengisi bino boye wana, cachet na bino yango oyo, cachet na bino yango wana, papapapapapa, bozwi cachet, bozwi mokie na bino, botourne. Producteur atiango na baCD na ye, ake nango, akesa bata na ye, bino bozwi. Me lelo eloko wana ezalaka lisusu te. Lelo ekoma idéologie ya YouTube. Idéologie ya YouTube ekoma sikoyo ndenge nini ke Moto na moto asala batakona na ye. Sikoyo soki moninga koyala mosusu eza mpe nani, masala nga Cédric Muso Mandobe akozala mosusu ke aza na YouTube na ye, abengisi exemple bata théâtre deux ou trois, boya bosala mpe pa na ngai. Bao babengi susu bake bake sasu pa na ye, bao babengi susu bake pa na ye. Sikoyo aotala banombre de vie ya baninga mosusu. Mosusu akobengisa bato boye, amoni théâtre na ye esali exemple esali mosusu 1000 vues ya pamba, ake kuna moto mosusu asali théâtre, esali exemple 15 000 vues, 20 000 vues. Ozomona motema ya mabe ekoti mbala moko. Siko ah, mpo na nini ye aosala bavues ebele? Ah te, nake lukono na ndenge ya kisi. Ntango ake lukono na ndenge ya kisi wana, na ndenge ya kisi mpe aluki kuna, esimbi nango te, motema mabe mbala moko elati. Lelo pene danda nada, pardon, lelo alongola masala nga la duchesse na place. Te, nakoboma, nakoloba vérité, duchesse aza masa na nga oyo tovandi na ye ndako moko, tovandi ngai ndako moko, tobandi théâtre ntango azalaki nini, alongwe papa Kanza, aye pa kas nati. Yo mpo ozalaki wana, nabetako lisolo ke yo mpo ozalaki wana. Tosala théâtre ngai na yo mpe na duchesse. Ntango aye nani, kas akomisa ye la duchesse, abima, asala basuccès na ye, babobo babiso tu, bamamisa bakas bana bamikili basala basuccès. Alors ntango pede nada aye, temps normal, terrain etikalaki vide. Bato ebele bameka kosalaki pede, bameka, bameka, bameka. Même masa na biso Brifi la Merveille amekaka na ndenge ya kosalaki pede vraiment ke lokola la duchesse, esimba te, esimba te. Pede nada ayamba moko, ase posa, avandisa idéologie, aboma trace wana. Ozolanda masa na Brifi la Merveille, mbala moko akima na akenda neti anti Linda esobolo. Ozolanda yango wana. Sikoyo bato mitema mabe, masa akoma nde mwa bien. Pene nano azalaka liboso mastor. Mastor. Mastor, bato bayebaka ye te. Pene nda na mastor, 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 jeune moko boye, jeune moko bogar, asalaka ne théâtre. Mastor aza na groupe na ye, ayepa Kaleb. Kaleb afuli ye lokola Kaleb aza na makambo na ye, afuli ye pene dada. Lelo motema mabe ekoti. Navandi, moto atindeli ngai foto wana na ntongo, ezalaki ping pong. Ping pong atindeli ngai, atindeli ngai foto. Namoni mpe petit kwikwi atindeli nga foto, petit pomba atindeli nga foto, moi baartiste comédien mpe batindeli nga foto. Ah, esali nga mpasi na bi nani asali mwana mai boye. Jeune moko azalaka ne play et pourtant toprépare. Abengai ngai, abengai ngai badernièrement, tosololi na ye, fsi ngai ete zoom lukela ngai na besoin na ya Afrique du Sud, naolinga nabeta mwa bapays mosusu, mais naolinga na bana Afrique du Sud, lukela ngai ta ngai una. Nabulaki, nayebisaki na bi te mardi ou mercredi naosolola na yo. Nabenga masala ngai nani, Alex Molimbi, nabenga Alex Molimbi lokola aza na Congo, nabenga mpe mokonzi ya bateke. Nabenga mpe Sedike Muzoma Ndobe anaki mpo bakutana. Après totala ndenge Steve Delma, mokonzi ya bateka, koya to le tout puissant, le seigneur, hein, le tout puissant, bahomme d'affaires nyonso ya mboka oyo ya Afrique d'ici, Mohamed Moleka, akota mpe makambo wana. Mais esali ngaka mpasi nde namoni mwana mai na ndenge azali wana. Sikoyo ya place eza ya mabe, masu na elongi. Elongi na miso esali vraiment bien te. Conseil okopesa baartiste et comédien par rapport baoyo, c'est pas la première fois tomona baboye moto ya théâtre mbasu, moto ya théâtre babomi ye, moto ya théâtre babwakele maladi, moto ya théâtre bamaladi nyonso. Epa bamusicien ezalaka te, kaka na bato ya maboke. Epa bamusicien makambo ezalaka te, kaka na bato ya maboke, bambasu, banini banini. Message okopesa to maloba okoloba nini na bandeko biso bacomédien oyo baotala biso? Eloko nga nakoloba eza, soki otali na mboka na biso Congo, na bato basala art, banani bakokufa pauvre? Bato ya maboke. Bato ya théâtre bakokufa pauvre mpo ani mitema ya mabe, jalousie eza kati na bango makasi. Napesaka papa na nga merci. Papa na nga, ntango atala ngai na théâtre, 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 ah, papa na nga apesanga conseil abi: tika théâtre, tika te wana, tolanda mpe basuccès wana pa ping pong, succès eza makasi ta théâtre, théâtre. Papa kulutu na nga Frédéric Kilonda aza mabele, asakufa vraiment, ayebisi nga bi na nga te: c'est bien, kota ina, osala te mo eloko moko boye. Nde nakima na nga, nakendaka ina, asala ata animation culturelle. Nde mpe nakima mama théâtre. Théâtre baya ya mitema ya mabe, mitema ya mabe. Nga nazalaka nazalaka victime ya poison na théâtre. Ngai batielaka boss, masalanga boss. Boss ntango atikalaki, atikalaki président to kasi akei, atikali atikali atikalaki atikalaki pa mao na boss, pa mao na boss. Bayetiela boss poison. Boss ake esuba mutu moko mwana ntanga komona eza te, mpo asenga da pardon, as'excusa. Biso ti tozalaka wana, asenga pardon, atiela nini boss poison. Ngai nazwi verre ya boss, napusi yango pembeni na ngai. Nzoka nde ezala daya na eloko boss kat. Boss ntanga ye, nazwi verre, nazongiseli ye. Boss bango abisi nga: "Ah yaya, tobwaka, bwaka verre o." Boss azwi verre, abwaki. Ntango abwaki boye, toyemona moi verre. Soki obwaki, tomona biloko moko boye na se, ozolanda na se. Ah, boss atali: ya biloko boye na se nini?" De rien. Tovandaka ngai, Bobo, Sam. Sam, je connais la Duchesse. Tovandaka na Lemba Terminus, bapeti moko bapede nde babengisaka biso. Nzoka nde entre nous, mutu moko azalaka wana ya mwasi, atiaka bord, atiaka bord, atielaka bobo bord ne boss bord. Ntango atie wana, makelele, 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 makelele. Ye moko ayebenda boss, as'excuser, asengi pardon. Boss abelinga bomango te, boye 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 boye. Yango ozomona baartiste comédien, bango nyonso tout bakufaka pauvre. Soki otali bango, presque bango nyonso baza na bavie ya bien te. Bavandaka, soki otali bandako bavandaka, aza na, omona artiste comédien moko boye afutelaka chambre, afutelaka mwa chambre moko mokie, to ya mwasi aza tiel, to aza troisième bureau. Bavie na bango kaka ezalaka nango bien te. Yango ozomona bakokufa na bango kaka bongo bongo, bakokufaka bapauvre. Se bakufi, gouvernement congolais, na osenga président na biso, président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, nga nasenga na makambo bacomédien, kokipa nango te, mpe akipe bango te. Mpe madame Catherine, ministre ya culture et art, akipe bacomédien te. Bo motema ya mabe, kobokela mutu no, mon frère, kobokela mutu mbasu na elongi mutu, yango ezali base ya nyonso. Soki otali bango ya théâtre nde bazalaka, soki abwakeli mutu mbasu na sexe te, abwakela mutu na elongi. Tomoni concert na biso oyo azalaki awa, nani nani oyo azali na Cape Town, nani, Jael, Jael Show, azali ne ah bien, ake kuna na Congo boye, awa ndosala bathéâtre, azwi masu. Yango wana eloko wana eza na Congo to toyebi te. Biso tozala bakongo, yango bambaso yango ezalaka te. Toye biso nga na basera mbaso oyo toyebaka kake babokelaka mama nani, mama Epela. Toyebaka mama Epela babokele kapa na ye. Mais lelo mpe tokomoyokake makambo bambaso yango ekomaka mama Epela, mama Epela, mama Epela. Eza makambo bapoison mbasu na Congo. Vraiment esala mpasi makasi, esala mpasi makasi vraiment. Bandeko na biso bacomédien to bandeko na biso bacomédienne, vraiment botala no bamusicien. Tomona musicien moko te babwakeli ye mbasu, tomona yango te mpa bamusicien te. Musicien lokwa ya Ibrator, hein, Ibraton Piana, masala nga Ibraton Piana, hein, ce n'est pas sorcier. Mutu lokwa Ibraton, mama na chanter te, Ibraton aza vrai chanteur. Ibraton Piana, malgré wenga zo aondima te, masala nga Ibraton Piana ayembaka danger, ce n'est pas sorcier. Ah, obata bina file te vraiment ngai. Yo tokota Ibraton Piana 12. Nayebi ye te, nayebi ye te. Ok, Ibraton Piana aza mama na chanteur, mama na chanteur. Ibraton Piana ezaka bina file, bana babwakele mbasu te. Bina file. Bina file. Otali badeplique Pomba, mama na chanteur, akuna studio, masalanga Deplique Pomba, nayebi makambo eke bien. Bafabrigas maestro, bafabrigas maestro, bashikito, Shikito no babwakele mbasu te, mama na chanteur Shikito Makinu ayembaka bien. Ndo papa Frere na mito aza ala Zambi. Bato bafandi na bango, boli kopesa bango basuccès ya Shikito sundani, mon cher. Shikito, mama na chanteur. Mbasu aza na nini? Ayembaka bien, ayembaka bien. Moi, on va faire la fin de cette émission. Pesa message na bandeko tout bazotala biso. Bandeko batali biso ba retenir une émission oyo. Malgré toyaki po tosolola sur ba artiste et comédien, bandeko ba retenir nini? Bandeko ba retenir que mboka eza ya koyinda, mboka eza ya kobeba. Na nini? Mwana mai nyonso osalaka théâtre, luka kwe na yo moko boyo mikanga. Oh. Eh. Po makambo ya bambasu oyo, makambo ya bambasu mboka eza ya koyinda, mboka eza ya kobeba. Mwana nyonso, mwana mai baser tour osalaka théâtre, soki osambelaka te, luka kona na yo moko boye, oluka ata mafie mort mort boye, okende pa na ye abomba yo. Mpo na oyokela babellevie mawa trop. Babuyibuyi ebike, buyibuyi mpe aza gravement malade. Ya solo. Buyibuyi aza gravement malade, gravement malade. Bongo Aida? Bandeko na ngai, vraiment baida toyokela bango mawa. Mais na tova no kota ya buyibuyi, bandeko na ngai, baartiste comédien to baartiste comédien, bozala motema, aza ma gravement malade. Aza malade ne emonani te, malade ezomonana te. Na minute oyo aza na Brazzaville, azosenga lisungi. Te, yango wana te, tosala ndeni? Mboka pasi, mboka souffrance, misala emoni. So bazala na mbongo te, baza théâtre. Oza mbo biso osengana tosala théâtre, mbongo nde eza na théâtre? Mbongo na théâtre eza kaka matolo te. Bovide répétition esili, bongo moluka bapeti wana, abenga John apele so baboki, apele baboki wana, bomeli esili, boyebi ke manager Pape Mineza aza wana, banini, manager Pape akotia soma de gazete, obwaka ye. Napesi exemple, yo mpe tabla zakela yango velaka manager Pape. Petit moko boyebi ke ah, manager Papa atalaka ye, omobenga manager. Manager apeye. Batikala bongo ti lelo. Eza kaka bongo. Oyo towafana botali lokola AK 47, Arsène Tutu Mutombo, Mutombo. AK 47. Cham Chamalondo. Cham Chamalondo, ve Cham Chamalondo. Hein? Hein? Baza wana, okomona na mosusu baprincesse, le sénateur à vie, otali na mosusu ba 3 fois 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 King Kabo, Miguel François Miguel, okotala mosusu ba Argent Bola, aza producteur Studio Marci Pro na Brésil. Argent Bola aya kwenda vutuka kwenda, yango wana nasengi de moto abengisanga na okende kin kin Angola, Angola mpe nabeti tour na Brésil na bokasi ya Argent Bola, Studio Merci Pro. Conseil nakopesa kaka na baartiste comédien to baartiste comédienne, vraiment boluka Nzambe, botika na kobwakelela bamaladi, botika na kosala mabe. Vraiment esa pasi. Sikoyo awa ndeko na biso akomi boye, ekoma gouvernement, président Faci, président Faci. Mais makambo mbasu, président Faci akotaka te makambo mbasu. Mama Catherine kokotaka te makambo mbasu. Eza baluka pasteur Mukuna makambo mbasu, to baluka pasteur Denis Lesi to Denis tosisa mbasu. Musicien. Merci beaucoup. Yeah, merci beaucoup. Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Kimia, Ingelo Mabota, Mwabino, Ozaki Bako, Tala Biso. Na kati émission, bo partager ka nde tolingaka. Moi partage, moi j'aime, moi commentaire, moi partager vidéo. Et ça na biso kitoko makasi. Merci beaucoup na manager Pape Mineza na kati Bluetooth, mutapesi Bluetooth makambo. Hein, ndeko Junior aya tala eh Bluetooth ekoma boye. Na biso pesa merci na manager Pape. Kimia eyingela mabota mwa yo mpo osala makambo ya kitoko na kati ya Bluetooth. Lelo Bluetooth okomi kombo motangama likolo ya manager Pape. Merci beaucoup na Alex ya Molimbi, mokonzi ya mboka, 3 fois 3 fois 3 fois King Kabo, benga 3 fois pozwa makambo. Merci beaucoup na et le boss Alex Molimbi aza vraiment éprouvé, auta okufela mama na ye. En tout cas, mama azalaki akufi. Ya, on est de cœur avec mama ya, on est de cœur avec le boss Alex Molimbi, auti kobungisa mama. En tout cas kimia mabota, en tout cas kimia ezala. Eza likambo ya pasi oyo ekomeli yo, le boss. En tout cas toza toujours, toza na vraiment ensemble. Moi liloba mpona matanga. Ya, mes condoléances vraiment dans le boss Alex Molimbi, mokonzi ya mboka, mpo Alex aza ndeko na ngai ma ya famille. Vraiment nayebi ke bakatange nyonso, bayemba nyonso, bayemba nyonso boza na kati Afrique du Sud awa, Alex Molimbi aza moyemba, aza moto mpe azalaka na bayemba trop. Toza tobungisi mama na biso mpe moyemba. Nayebi ke kimia ekozala, nayebi ke tolela mama bien, corps ekozonga yango Congo, mpo Alex azali patron. Merci beaucoup na masa na nga mpe. Cédric Muso Mandobe, yo mpe oza na, na Congo kuna, nayebi ke yo mpe kote kuna na Congo bayaya tu ba homme d'affaires nyonso okoorganize matanga ekoleka bien. Mpe biso na Yannick Wenge awa toza vraiment de cœur avec Alex Molimbi, mokonzi ya mboka. Vraiment merci beaucoup na bandeko nyonso, pasi ezaka na motema. Merci beaucoup. D'ici là, portez-vous bien, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao.